Abo moto afinga na kikoso, bamisa bafinga na kikoso so babongi te. Apesa moto tout chance, atia nzembo na album oyo. Même Voilà. aza nango. Relation ya papa chéri na Fuji eza ndenge nini? Po omona abimi akesala ye makambo, azwaki mpe mwa soutien côté ya papa, tout ça. Eza lokola batuna yo na papa na bino relation ya nini? Relation na ya tata na mwana, po papa na moto abotaki yo na shai te. Sala mi porte parole na kokokanga te. Taye moko voiture bina film takabeli ketch. Bonga tambola na jeep. Donc nakozala porte parole nete na pese gaz. Akende kote bakofule balobela ye, nga nalobaka pamba papa chéri. Nga tambola na jeep. Oyo nasombi nango semeki na bino. Mais apporta mpe une pierre, voilà, apporta mpe une pierre à l'édifice. Bapana moto akufa te. Non mais mosala mpe Bana bino moto akufa te. Akufa déjà. Soki oke na palais loku te na ndako osali okima te. Me ndeko na bino tia longwa, bakombo ekokanaka te. Ntango tobaka mabele yango tozoniata te, bongo te nini na tolo na biso nini mabele moko, ntango otangi na malembe dimine échange eloko, bongo bamama baliaka. Soki totie na moto okokoma zoba, moto moto moto. Amis chers internautes, vous qui aimez votre émission, exprimez-vous. Naza mwana ya papa Deka, ami ya vieux Joski. Donc ntango bango mibale baza suse, nayokaki vieux akufi, nazwaki chance ya kokutana na vieux avant kufa. Nasolola na une heure du temps na pozo, nasolola na une heure du temps na miso ya ndeko ne Albert Kiambukuta, vieux na nga, papa na nga. Aexpliquer nga makambo mpona na archiviste, alingaka koyeba mwa makambo ebele ebele nabombaka. Ba vieux mpe expliquer nga oyo na naokanisa mpona OK Jazz, orienté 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 nga, parce que c'est lui icône ya chant, patron ya chant ya OK Jazz. Donc omoni orchestre oyebaka ngo na voix pilote ya chanteur moko. Wenge BCBG, papa chéri. Maison Mère, Viensone. Ozo comprendre, baorchestre to etikali bana baFerre, bana bavoix pilote ya baorchestre na bango, baFally, bawata. Misiko voix pilote ya Frise ata bulei, mais voix pilote ya OK Jazz, vieux Joski. Et pourtant ya kolo orchestre te, mais imposa voix, baleader ya modèle na modèle baya na cœur. Na vocal, na bavocaux, na chœur, na tout, aimposa voix. Moto akolongola ye aza te. Bavieux to baya basala bolongo, bakenda, mais ye moto atikala neti cachet ya OK Jazz, c'est vieux Joski, patron na chœur, patron na chant, et puis compositeur susu. Bakoma mpe nzembo bakafu kafu. Donc vraiment toperdre icône, phénomène oyo oyaka après 50 ans, ce n'est pas pour rien. Aza parmi bapréférence ya papa chéri nde papa mbayalaki ndenge aza presque na femme moko. Kasi papa chéri, soki oyoki ye, okoyoki aza Joski. Papa Wemba. Papa Wemba, Dido Yongo, Espérant Kisangani. Nani, Evoloko. Moi mpe atwamo. Donc moi 5 bato wana nde okoyokaki papa chéri eupa euta bazali. Donc abimisa voix na ye na kati ya bapapa na bayane wana inta imposa yango. Moni mpe aka grand mpo bato totangi bagrand na bagrand. Pour être grand, il faut être toujours à côté des grands. Être grand, il faut toujours être à côté des grands. Est ce que Blanchard Mosaka alobi ya solo? Voilà, tozokota sikoyo na oyo etali lisolo. Yo ngolo otambola na baotiaka na bureau ya président Félix Tshisekedi, tokomoya oseko bambongo. Voilà, donc nayambi yango. Tokomotambola papa chéri lendi ti lendi. Nayambi yango. Bambongo ovandi na grand, ovandi na prêtre, na bagrand prêtre. Mpo moi baza bagrand prêtre. Il y a une différence qui existe entre prêtre na bagrand prêtre. Grand prêtre azali faiseur. Prêtre mpe bana église catholique. Te, bon, pa prêtre bakombo ekokanaka te. Ntango tobaka mabele yango tozoniata te, bongo te nini na tolo na biso nini mabele moko, ntango otangi na malembe dimine échange eloko, bongo bamama baliaka. Soki totie na moto okokoma zoba, moto moto moto. Donc yaka na moto azomona. Donc faiseur de prêtre, grand prêtre nde faiseur de prêtre. Donc moto aza na ye akosala baprêtre. Voilà, Blanchard Mosaka, yebisa biso JB Mpiana aza wapi? Papa chéri aza na poto depuis akendaki, mais balle de match bato bazozela. Bazozela mardi na poto. Vraiment, epesi biso na baémission tout tokosala mwa 10 à 15 à 5 minutes, tokosaka yango mpona papa Joski oyo aza l'un de préférence na ye. Yango moni tozobamba vieux Joski trop, akendaki balle de match. Mais l'actualité oblige, hein. Mais oui, kala te, kala te awa misu kaka na calendrier, bato bazozala ngo balle de match, mais biso esui eme na biso ekoya après. Mais première ndenge azoya boye, kasi date ozoluka na ezalaka na calendrier te. Oyo te oyoka bale premier, bale deux, bale trois, kobangaka date te. Kasi eza na précision te. Même mokolo moto abotama, eyebani abotami jour boye. Oui, po abotami te, mais ta avant abotama eyaki na précision te. Jésus batuni ye mokolo ya fin du monde, ye moto aya Nzambe abi ayebi yango te, moto ayebi yango ya Nzambe ya likolo. Nga aza porte parole, moto apesaka date comme le papa chéri. Yo nano fungola robinet na bino te, mai ebimi te. Ok, eza censé epesaka na mai, mais pourquoi mai ebimi te? Na otoka mopepe te po régie des apesi te. Ta papa chéri baketomisa telle date, tel jour, nakoloba ngo ya biso date ya na calendrier. Tozala pressé te, mais tozala prêt, ekobima na obanga. Tomoni ba teaser te, tomoni ba teaser. Omoni Mbappe abolaka ne danger. Est ce que moto akotuna Messi na vestiaire? Messi ndenge bopole 4, ozobanga Mbappe, mamongo tuna biso yango wana. Parce que combat ezali, hein? Combat ezali, bino boya na balle de match, mais Messi, Barcelone na poli, nga Barcelone, Barcelone topoli aller retour. Mais Paris Saint-Germain centré te mpona Messi, azo centré mpona Messi. Bazwi na bale, batina tono, bacentré mpona Messi. Donc atie bango bi aller retour, esika aza Messi, akotikala Messi. Bapapa chéri, bapreuve basala na mokili oyo, bana eloko akobanga te. Edingo akobanga quartier ni mpo babunda na ye? Bapreuve eleki trop. Stade Martyrs balongola yango te, nsima no ya mpe na bapine te, bato babetango baza kotanga na misapi te mpona so. Bapreuve basala na awa, eloko nini aseka botoke? Eloko nini aseka basala na musique awa oyo papa chéri asala te? Plein eloko tu bosala, il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Pa papa chéri akobanga neti nani? Mais eloko moko oyo mpe papa chéri Oyo oyebi patron na Congo lelo po ya musique, c'est BCBG. Mais eloko moko mpe Oyebi te, tene maboko bank te, tene maboko bank na bokese ebele aza te. Abed Achour aza lakomi na bokese tu, awuti wapi? Fruit ya papa chéri. Eloko nini papa chéri basalaka? Papa chéri akosala te neti Afrobeat yango nde moto ezorégner mikolo, yango nde ezosalaka. Non, moi papa chéri fo aza mpe na génération ya musique te, bagenre ya musique. Nabona expliquer oyo ye moto abandango na musique, nabona expliquer. Na nzembo nini oyo biso oyo bandeko tu? Jili Ilumbe. Wana sho wana afrobeat te. Jili Ilumbe. Wana afrobeat. Oyoka yango te, oyoka yango te. Afrobeat eza eloko, eza musique la plus facile. Yango ba DJ baya nango. Papa chéri abeta yango déjà. Jili Ilumbe abeta 4 rythme na nzembo moko. Mais wana eza koka bafunk, wana musique abeti koka bafunk. Barapa kutu na ebandi ya nzembo, rapper ayeko rape. Mais rap, rap nde monde na afrobeat. Tokende abetelo Jackson, obi Jackson? Nayebi Jackson. Bon, musicien planétaire comme nani? Jackson abeti rumba, akufi, abetaka rythme mo hip hop, faux chanteur, hein, d'après kasi Jackson. Te, abeta ba rythme nyonso, abeta ba funk. Nazobetela yo rythme. Abeta nyonso. Te, babengi ye king of ntango babengi ye king of the hip hop, nga nakosi te. Boye te, komona yango wana te, ozosona moto oyebimaka musique. Komba Jackson, king, roi ya pop. Jackson, roi ya pop. Mais papa chéri mpe tomoni epa sepelisa bajeune na lelo, balingi ke non, babeta mpe afrobeat, basepela, c'est ça. Nabi ntango so ozocomprendre te, soki ozolia na Chinois, akolia na nini? Chinois banzete. Soki olia na Européen, olia na nini? Fourchette na lutu. Bongo Congolais, maboko ti rumba. Rythme na yo eza makasi, esilaka te. Rythme na yo, baivoirien babimi nango, bazwi bambongo. Yo osaka na Rumba trap ye na Ferre Gola. Mais oui, c'est beau. Mais oui. C'est beau, mais Ferre aza Ferre, baza mapasa te na papa chéri. Borkese ebele ezotanga awa, tangaka patron moko nango te, tene maboko banke to Abed Achour. Luka patron na bango, bakendaka kuna. Bokese ebele baza te, bapatron te, bautaka bapapa chéri te. Bada bombole na bokese ebele baza te, baya costume mari l'homme moderne na orchestre ebele baza te, bason excellence Molendo Sakombi baza te. Mais ça n'a rien à voir na balle de match, na makambo na bastyle ya musique. Yo ke oh, mais style ya musique, aza musicien, abeta tout. Bangana bataki nga na mao na nakotisa folk. Et folk les arts de Oh, kasi na musique na chaîne na musique, na musique typique boye, folk ebanda wana te. Jeune andoyemba monochant, koyemba nzembo yo moko sans bato, seniekesema yolele bimsum ari bimsum na rigini. Ye mutu aye na ye na musique, ye mutu aye na Lita Chamala, ye mutu aye na Kansebu. Sima patron bakomoya baorchestre, vieux Joski, ye mutu apesa komba bana oke malobaka te. C'est vrai, pas azalaki komonana monana mpenza te. Parle pas, aza loka papa chéri, boulot trop, maloba te. Papa chéri pas tellement, il parle moins. So na biso ano luka interview neza nango te, alobaka ne mpena te. Ayaki mosaka nde bayali même na ndako baba TV mpe ekoyala baba te to radio fo eloba biso tozala biso. Donc aza grand, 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 grand ya grand. Balle de match eza na combien de titres? Une vingtaine. Apesa motu chance abo. Eza nani, album orchestre, c'est ça, non? Abo moto afinga na kikoso, bamisi bafinga na kikoso, so babongi te, apesa motu chance, atia nzembo na album oyo même aza nango. Relation papa chéri na Fuji eza ndenge nini? Po omona abimi, akesala ye makambo, azwaki mpe mwa soutien côté ya papa, tout ça. Eza lokola batuna yo na papa na bino relation ya nini? Relation nayo ya tata na mwana, po papa na moto abotaki yo te. Eza loi ya musique. Ndako na ndako ya na baloi nango. Samedi baboutique etekaka après 10 po salongo ezalaka ne, eza bongo. Bamisete ba 80, tosisa émission sikoyo te. Shai Ngenge auta mpe pa nani? Pa Papa Chéri te. Tolobi Papa Chéri, mais totangi mpe na musicien auta pa na ye, c'est ça. Kombo ne Charles Brown, nazwa komba Shai Ngenge pa Papa Chéri oyo oyebila ye. Kombo nayaki Charles Brown, mais komba Shai Ngenge, moto apesaki Papa Chéri oyo oyebila ye. Topesa ye chance pa komanke, mais ye moko ayebi. Alobi nini, Blanchard? Aza porte parole ya Papa Chéri, ya Shai te. Soki mi porte parole, nakokokanga te. Ta ye moko voiture bina filem, takabeli ketch bonga, tambola na jeep. Donc nakozala porte parole nete napesa gaz, akende kote bakofule, balobela ye. Ngai nalobaka pamba Papa Chéri, ngai tambola na jeep oyo nasombi nango semeki na bino. Mais apporta mpe une pierre, voilà, apporta mpe une pierre à l'édifice. Na moto akufa te. Non, mais mosala mpe. Bana bino na moto akufa te. Akufa déjà. Soki oke na palais, loku te na ndako, osali okima te. Me ndeko na bino tia longwa, lesele abeta masolo na ye. Ngai na abeta Papa Chéri na ata abeta masolo te, mpasi alanga mission non. Te, mais obeti mpe lisolo ya bafuji na bajidol, mais nde otangi mpe kombo ya nani, ya Shai. Papa, Nzambe asala biso na mokili bon chance, n'est-ce pas? Oyo balingi baloba malamu ya JB, ya Papa Chéri, bala bien mpona Papa Chéri. Nga porte parole ya Papa Chéri, nakotya bango poa. Oyo balingi baloba mabe ya Papa Chéri, ah, ntina na bango te. Papa Chéri babwakisaki yango wana mpe ese retrouve ke lelo. Voilà, mes chers internautes, tokomi na suka, hein, mwa mabanga kande esalaka kaka. Numéro na nga 09 98 12 37 12. Napesi Brice mbote ebele, napesi mpe mare na biso Afi, Afi Milandu, mbote ebele. Donc Audace Milandu, vraiment, numéro na ngai 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Naza ya bino in time nyonso bolingi mpo na nga, naza ya bino quoi. Tete nde Maboko Bank, Patrick Bologna, son excellence Tete nde Maboko Bank, Uli Lumina frappe encore. Nabosani te Keli Mulunda na Canada. Donc toaka na mawa ya Vie, topartage na mawa ya Vie. C'est la programme ebima pour que baobserve. Nazali, naza mpena na noya chaque fois nakozwa temps titre okunda vie quoi. Voilà, merci à vous, chers internautes, d'avoir suivi cette émission.